Limousine nanga elongwe na YouTube pourquoi naluki na 10 nazomona te naluki yango na youtube emonani te natuni boye mbeto na cercueil oponi nini mbeto yaya lobi nyonso balalelaka sia diference ezali ye soko oyembi awa yokoyoka bien kasi kuna okoningana te isole yaya ezala o souffrance. Raf Ngindu, le pesanteur, la force qui attire Congo Promo. Bongo, Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngindu, Congo Promo Nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Ralph Ngindu. Congo Promo. What a plus, what another boss life. Nabi Congo Promo TV, Ralph Ngindu number one. Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Aujourd'hui, Maxi Bien-être est reconnu comme la solution idéale pour le maintien du bonheur au sein des couples. Au-delà du bonheur, Maxi Bien-être ajoute un rajeunissement intérieur qui nous donnera chaque soir une perpétuelle envie de revenir au logis familial après une dure journée de travail. Avec Maxi Bien-être, dites au revoir aux maux de dos et à la fatigue physique. Maxi vous procure une force physique permanente qui changera votre vie. Chaque soir, célébrez joyeusement votre amour avec votre alter ego comme au premier jour. Maxi Bien-être peut aussi être utilisé comme une solution indéniable aux problèmes d'hémorroïdes. Maxi Bien-être est une solution buvable très facile et pratique à utiliser. Ouvrez la boîte Maxi Bien-être à l'intérieur, 6 sachets portant le logo Maxi. Ouvrez le sachet par le bord, versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. À travers le monde, plusieurs couples ont adopté Maxi Bien-être dans leur routine quotidienne et vivent désormais une intimité conjugale excellente. Alors, qu'attendez-vous pour vous joindre à la révolution Maxi Bien-être? Pour vous procurer Maxi Bien-être, c'est facile. Appelez au numéro 00 33 78 220 12 51 et 00 33 14 16 77 751 ou encore allez sur le www.maxibienetre.com pour trouver un revendeur agréé près de chez vous. Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission que vous aimez beaucoup, Théo Bango avec Yves Ipan, tous directeur des efforts, la ferme devant que la série continue, toujours dans votre site que vous aimez beaucoup, Congo Promo TV avec les boss américains, Rafungin de Boss Boston, alobi totikala kaka se na yo raisi kengele sipa po cameraman le vaillant réel ya makasi ya kati ya mboka oyo directement azomona hein, le maître Ousmane Gouzele Firdaus Firdaus mwana poto ya kala kala donc mwana poto oyo masa na biso depuis yolo tozala za na ye nabosani te maître Djibril souverain biak masolo yango yango oyo le puissant Claude Ndombasi hein, likala moto mwana poto ya kala kala et le président Claude Ndombasi alobi tozala calme parce que Aimé Kansai très bientôt là tozala ville ya Kinshasa oyo Aimé Kansai tokozala na yo masolo yango kitoko mabise papa social papa metro merci aussi na harmonica arc-en-ciel c'est parfum motema dodo soit de lila kolo lila nzako l'image de Dieu na bosani yo te kaba kaba ngochiku na le champion de Switzerland na kati ya Genève wana babi champion azala kaka moko ye wana champion kaba kaba ngochiku na Alex Mwin Paul Evuet totala biso et na bosani te levier ya kati James Kabengele de la C célèbre merci aussi na Jérémy Moukoulou sommet du Canada motema esi la patron la force de l'action rapide. Guillaume Tisoka le président tout le Congo na kati États-Unis, Maréchal Souveyesa na kati ya Dallas wana restaurant Yolezo. Merci aussi na masolo kaka ndenge ezalaka Rodi balobi Maison Luton na kati ya Londres kitoko trop. Rodi Mvuemba Maison Luton esika wapi masolo evandi. Merci. Tobeta deja masolo avec euh, ndeko na biso contre maître Iboator et puis tozwi mbonzo sata vie toswana bango toyeba vérité papa makambo yango. C'est parti Resikangi. Voilà, très cher ami internaute, donc nous sommes déjà avec Ibrator contre Maître, tous en parce que Masolo, balobi yango oyo avec Ibrator contre Maître. Merci aussi à toi mon vieux Costa Diomi ya couleur ya pembe, Tchola papa na Badley Diomi, voilà. Merci aussi à Teams Kabengele de la célèbre Masolo nde yango Ibrator, bonne santé et puis santé mouvement boni boni. Yves Congo promo. Mosu na ngai. Ouais, santé pepele. Kimia. Na ngolu ya Nzambe nde tolobaka bolamu ya Nzambe. Eh, bolamu ya Nzambe ezali donc nyonso eleka bien. Voilà, nga nalingaka so naza na bato oyo bayebi mosala na bango, basalaka mosala na bango, œuvre na bango bato baappréciaka. Nalingaka toyoka déjà ba œuvre oyo osala otikela bato belembo mpo parce que euh, parce que bandeko mosusu bayebi te bacomprendre que il s'agit vraiment de Ibrator oyo azali bongo l'artiste oyo avandisa masolo. Motema pasi motema pasi sa pasi. Nini lisusu pasi na nini? Nalelaka na nzembo bango mo bayebi pasi fa. Ingangala na ngai leleli wapi limuzine na ngai elongwe na youtube ngoye na motema na nzela bozongisango evre nanga moko nazoki yeye nazoki je suis blessé ata bakemba mama na Joyce nazoki Angelina Mandelena je suis blessé yaya Ive Ive mbeto na cercueil oponi nini mbeto mbeto na cercueil oponi mbeto e kasi alobi nyonso balalelaka sia diference ezali so balali na mbeto yeye yokolota ndoto na kati ya cercueil oningana te desole yai soko oyembi awa ekotikala na youtube soko oyembi kuna ekotikala te desole yai la mizike o oh, ezokufa na motema mabe pourkui o oh, ah, nabosani nyonso nasala mpo na bango nazoki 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 je suis blessé Congo promo boyokama nazoki mm, nazoki Aïe, le boss Raf Ngindo, le boss américain, le boss à Boston, makambo yango nde yango Ibrator ntango bi babosani nyonso nasala mpo na bango par là olingo oloba nini soki eza na main noire mo boye oyo ya eva na moko kobima na nga oyo abimi maestro abimisaki nga na miso ya bato eyaka na nzembo moko na bima nango donc basala nde mo boye bazongisa limousine ezala ata na mwa visibilité nango ata na mwa moko na zomi oyo bakozongisela nga ezala ata limousine ezala na nini so nazwi rien moi chasseur objectif ya chasseur ezala so akangi ata mboloko te aza ata ata mbembe ata libanki azonga na mopale so abimi ata na libanki te mabe donc eza neti libanki oyo nga nakozonga nango na zamba pardon bozala motema bomoto bosalaka mo ndenge mo boye esala musique ya congo bien esala bato mpe basepelaka na mwa mélodie na mwa conseil bazwaka na kati ekufa te quoi. Voilà donc soki tolandi yo bien eza ke ozolela na ndeko na biso Fabregas azongisa chanson na yo na YouTube parce que il paraît que eza nazoki je suis blessé nazoki vrai nanga moko ayibi nga nazoki oyo Je suis blessé, Yves Nanga. Je suis blessé. Mbeto na cercueil. Ah. Vraiment, molobi nyonso balalelaka. Ndenge nini? Ah. Hervé Zinga, ça fait très mal. Hervé Zinga, mon ami, depuis Ina, depuis Bapalais. Chronique bosala eza po bo faire propulser biso. Bozala na mosala mingi te ya olanda susu makambo boye ezongisa biso nsima. Eza mpasi oyo ezozongisa biso nsima epe epesa bino mosala makasi. Donc, La promotion tosalaka na bino na Congo Promo ekufi nango lisusu. Te, mais malgré tout cela, balobi ke yo moko mpe olobi. Nalobi na motu te, nabi te ke na cité mpe komba motu te, mais soki eza na même noir mo boye esali mamba bongo dans la, hein, na bolingo ya Nzambe, avec l'amour de Dieu, bosage mo boye, musique ya Congo ezonga nango kana temps ata œuvre wana etikala. Sikoyo, selon yo, ndenge ozotala makambo yango, nini esali ke balongola chanson na yo wana na YouTube? J'en sais rien. Namoni kaka que Limousine ya susu te na baplateforme nyonso. Est-ce eza mabe moko toloba mpona ndeko na yo? Nzambe aza likolo, ayebi soki nga naza na mabe moko boye. Bon, na parfait te, mais so nasali mpe mabe, lifuti na ngai ekozala ya babongo te na musique. Eloko nakosala mpasi ezalaka oyo ya mosala na soki obuki ata soki nini ndunda na nga, mais sosimbi œuvre nga aliaka. Nzambe atya œuvre moko divine kati na nga po orange yango. Nayebi te soki wa motema nini, c'est-à-dire naloba mabe te, nakoloba mpe mabe te. Eza séparation moko familiale, mais na miziki boye ya mosala professionnel, mais na familial boye toyali topesana ba bonjour, mwa cheching mpe. Donc motema mabe to hypocrisie eza nango na ntina te. Voilà. Et eloko nga nakobakisa mwa moke wana, il faut koyebisa mpe na bato babi: la séparation n'est pas la division. Okoki kokabwana na mosala, mais elakisi te ke bokabwani na liwa na bino ti soki ndenge nini bosololaka te. C'est pas bien. Tosalaka nde makambo oyo Nzambe alingi babi. Donc il faut avoir l'esprit avec lequel Dieu a créé ce monde. Alors lelo, bandeko mosusu mpe babengaki biso, balobi Ibrator contre maître otiaki mpe makambo yango obi ange ozolinga osala clip ya yo moko mpe na façon na yo, ozongisa mpe na YouTube nde basango mpe ekomeli Fabregas na ndenge wana quoi. Merci mpo eza rumeur, mais so eza mpo esauve image na nga. Nayebi te, nandimi te eza motema, eza ida mabe mpo nayeba réellement soki bato oyo yanga nde baosala yango mabe. Na kosala no clip mo boye, name kozongisa yango so baboyi na comprendre maboko nini ya na nsima ya makambo. Mais nayebi, nandimi te, soki nandimi te bato na ngambo bakosala yango, soki eza bato ya mitema mabe to bahypocrite, basala asali facette moko boye ya bien, so okei boye esali nde mosusu baya hipo to biango baya hipo. Baya hipo donc bato ya mitema mabe. Bahypocrite. Nakomi. Alors, Ibrator, lelo bato ebele bazoyeba version originale te ya kolongwa na epa ndeko no Fabregas. Lelo tolingi tozwa yango vraiment na émission oyo toyeba bango avec Ivipa. Nayebi unité centrale de Bruxelles azotala biso, Jean Mulumba et Dadi Del André de Bruxelles. Serge Bola, impresario. C'est-à-dire c'est pas le moment na bandoloba nano osala barencontre ya mambo nasalaki boye, nasalaki boye. Ngai, il est connu de tous que artiste nyonso soki film fo abimisaka œuvre mpe na ye. Biso kaka nde awa toza na culture mo boye, fo obeta soki santa kongo tombele, nsima obimbama ndefa pembe, nsima banza obeta siko mpa nao comprendre. Nga namiyebi oyo nazali, nayebi na ntango nasi na passe pembeni ya maestro, namoni mpe na nyonso niveau nalingaki apropulse nga, namoni mpe nde yango wana ekoki nango. Donc nalingi te ke oyo nabeta nabima basuki ya pembe banini, comprendre, age mpe ezokende. Donc eza nango na litomba te naumela umela kuna. Bozwaka yango kaka bien, bozwa yango koyo baquestion ebele te. Eza kaka ke artiste nyonso, mwana nyonso so omela ndako ya parent, jour mosusu fo aluka ndako ne mpe afutela. Et maintenant, sikoyo na bato bazoloba ke Ibrator ezalaki ke obandaki kokotisa bamasa mosusu oyo ozalaki na bango mwa esprit mabe par rapport ya bambongo bobetaki baconcert, recette ekota ya danger, batia bino bambongo babombo yango, yo osilika, esala mwa bien te. Bobeti masolo ya kati, bandeko mosusu bazalaki pembeni, bayoki, babengi maître: tala koto oyo contre maître azobeta masolo ya mabe mpo na yo, mpo na mama mbongo. Un temps baécarte bino. Nayebi so oyebi parfaite harmonie oyo tozalaka nango na maestro, oloba kuma mbambongo te. Ezalaki harmonie moko naa na rien, nazala na ye ntango mpe tobandi bandi bandi eloko mpe alaki te. Et puis na musique ya Congo, nandimi te ezalaka mpona mamba mbongo. So ya mamba mbongo, mbe orchestre moko te evanda, comprendre yango mamba mbongo te, mpo orchestre moko te bakenda na bato neti bamillion bante. Biso tu bademo kalinga orchestre wana, tundomona yango bongo victime kaka nde naoka ya mo boye na biso mpe banda afuta orchestre mosusu wana nyonso etikali bademo kalinga. Yo wana ozwa combien? Simara Demokaling. Capitaine Demokaling. Biso tout. Biso tout ba Demokaling. Voilà. Orchestre, orchestre ezalaka mpona mbongo te. Ezalaki kaka chamolenda yo kozwa. Bamasa mosusu batikali kuna. Ezalaka mpona mbongo. Soki mpona mbongo balingi balongwa. Te mais yo boza mwa ancien oyebi makambo te oyebi makambo ebele oyebi baverité ebele mpona Fabregas. Merci. Soki ti olongwe ti ntango olongwe seke eza makambo olongwa te. Ezala bongo mais naloba ngo bongo te. Naza nde te na maestro Fabro. Donc na na nga nga contre maître. Na na ligne na mosusu nasali. Ngai na ba contre maître ba Mbonzo centre ville ba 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 Taboche. Taboche le père qui ba dada, ba dada na nzenze, les savants de la musique. Eza mabe trop. Mais ntango yo ozoloba olongwe mabe na olongwe susu na bato olongwi mondio mwana centre ville bon ntango olobi okei tobi yango bongo banzembo na oyemba ah banzembo toyemba nayebi te so na okosa tobeta banzembo nini tozali vraiment to wana bango ozoyeba baparti oyo osala oyemba te baparti ya Fabregas nano oyoki te soki oyemba eloko ya Fabregas awa Mondoki. Mon Dieu chante pour moi. Ah, nzambe ndawemba. Mondoki adeza nango na masasi te soki babwake yo okobanga Costa Diomi nakomi opanga regard bajalou envers yanga bebe neti kaka badevero ya na mino mbu merci makita na bango eza sans effet ye na ye bango boye te yango ozobango nde mosusu eza mpena ya ye na yo soki ozoyemba wana bafaçon moko boye ya kiconte maître toloba bongo te nayemba yango nayemba yango mpena na barespect banote nde maestro ayembaki yango donc nayemba yango bongo mais sikoyo na timbre na nga ni timbre batiaka na mbongo eloko so eza na timbre te seke ya pirate ya timbre na nga voilà mais oyebi ke bandeko mpe baosepela no te par rapport ya makambo ndenge okei na bato mosusu so okendaki yo moko nazolinga terme te te parce que toloba ndenge nini yo olingi toloba yango ndenge benga yango kaka omoni nde eza biso toteta bamaki mosusu bandima mpe bamaki na biso etetama nalobi kaka nde totetaki bamaki aboteta maki il faut obwaka yango yo moko nano bamaki mosusu etetami kaka voilà alors euh, lelo tozali na ndeko moko strong nayebi te soki oyebi ye oh, c'est mon frère c'est mon jeune frère azala na bateke matete voilà. oni ne tombera jamais napesi lisu na lisu mbote e ve na ngai apokadero deyo makoma nzeta malili depuis mikili quoi voilà ozwi bavocal oyo osala na chanson moko epa Fabregas ndeko alobi ezali ke ye moto abandaki ba voilà abi chance na bi moko oyo ye apesa yo abi ke apesa yo chanson moko apesa yo vocal moko plutôt apesa yo deux vocaux to apesa yo vocal moko oyo oyemba yupi osala basiffle banini babiloko wana to abi ye moto apesa yo ntango ozalaki na ye bavocal heureusement alobi bavocal nga bapesa yango bavocal nga mpe nano asala bavocal te nga asala basolo bon basolo wana bon voilà tobi yango parce que biso toyebi makambo oyo singa nini natuni yango mpe natuni oyo yabi asala bavocal mwa note vocale tosala yango mpe na banini oyo tosala yango mpe na bawhatsapp ye apesanga banote moko boye ya bongo banote vocale mais nga mpena eza oreconnaître quand même ozwaki bavocal bavocal vocal bavocal oui mais oyo baligne mélodique oyo nde te apesa bavocal eza nazo compte j obiso oswana na moto amayele afo nazo compte jusqu'à 5 soki omonani te arrêt cardiaque ofini play na li mais siko soki ye moto apesa admettons aloba mpe français oyo na baterme na bathématique oyo mabetaki yango français oyo abetaki yango soso oyambi omonaka efo aloba ba expression oyo tu es la seule veno ye tuna eske veno elekisaka elekisaka abi vene nini ye abida tuna basorte ba vene benda na stronge opesa ye vene nini tuna vene nini oyebi nkombo nango nini soyebi ba ater mpona bapeti nango bascientiste bascientifique baza Jack Tumanda le docteur Jack Tumanda ye tosolola nde mwa tour ye mpo apesa baterme wana ya médical donc pamba boye okecuba mosu crise quoi voilà euh, est ce que eza mpe na baevre oyo osala otiki epa Fabregas oyo bato bayebi te oyo moko oyebi babiloko mosusu mpo tia ya kati bato bayebi te omoni oyo si opesi na gauche droite ekoyeba te batika yango bongo baza na ndeko na biso famille naye nango revese bato te nga nasala mpo à part na kote tozalaki wana tozalaki tozwaka temps na biso oleka na bato mosusu. Ozomona teke badevoir oyo otiki ya makasi wana. Makasi bosaka moto moko na bapapier bongo mbango basali ka mwa chef ando bapesi silence, ezala mpasi te. Mais c'est la toute première fois namona moto alongwe alobaka molamu ya moto oyo esika bazalaki na ye, malgré mwa koteri makambo ya makati ebetamaki ya makasi. Sila nango tomona avec le temps. Namonaki mwa bando jete mpe bapierre ya mabe mabe, mais namoni mwa vague yango esili nango. Eza nango kaka mpasi esala na motema so bokabwani na bandeko misu mpe bakosepela te. Paipai kutelela so obuki nzete, so obuki partie ya nzoto nango. C'est-à-dire biso siko bahumain boye, faut tolela mpo topasa babon moment. Mwa pasi wana nde osalaki ya mosu mo osiliki mpe, mais namoni température nango normal, bacomprendre ke basali bachemin nango. Est ce que bozwa temps mpe ya kosola na ye, kobengana même un testo juste? Eza te, toza trop accro boulot, temps eza te. Heure mongo nasola na ba WhatsApp. Awa mpena biso spiritu ezokola apres, tokolisi spiritualité, tokolisi musique. Nde boyi kozela. Te, heure oyo boye nasola no na n'importe qui te. Heure oyo boye te. Ndenge n'importe qui? Te, nabi n'importe qui, donc c'est-à-dire ata oza ndeko na ngo, oncle na bino, naokosa so ah toa na maki so o oncle na biso, zela nanu que je finisse le travail, après na relance. Siko maestro soki akomeli te, soko mbango wana nazwa aye mbango. Yo kobanda te, il faut abanda kaka. Te, mais nga na nono nasimba no téléphone te, donc mais nakobanda nanga mpo maestro otalaka maestro. Voilà, lelo orchestre namoni bamasta baza ebele. En tout cas vraiment félicitations na mosala. Kadi maestro, Kadi maestro. Et puis ta eboa digital musicien pene boye. Bogar. Parce musicien boye, est ce que différence ezali? Oui, différence eza. Ezali makasi. Voilà, charge oyo, makambo oyo, est ce que contre maître Ibrator okoka makambo oyo? Parce que makambo orchestre bavie na bino bazosouffrir na makambo oyo, yo sikoyo okota yango, qui est derrière toi? Nani azosalaka lelo makambo ezala ya kovanda, tomona bamasa bamaintenir masolo boye? Nzambe ka alingi moni tant totai na Lwanda, tondo oyemba nzembo boye: bolamu ya Nzambe, bolamu elongola Mephibosheth. Bolamu ya Nzambe eleki ebele. Voilà, lelo Ibrator nalobi charge oyo okokoka makambo ozoluka? Avec Dieu nyonso eza possible, donc espérons que ekende bien. Bato ya malamu mpe da banzobenga biso. Napesi ve nanga Emery Mukeba depuis place azali, et puis code ya mboka, code mondial, le ve Willi Musheni, et puis Costa Diomi ya Metiol, ve mobo ya bogar. Ya pembe soki elingamako. Ye bino kotya mpe na ve mokolo mpe boye bake mpe neli. Scoti papa popi pembeni Gilete Molope. Donc mwa mnaki bakar mo ezala nde biso mpe toyela eza bitumba, donc bitumba mindule tobundango bien contre maître. Voilà, et est ce que déjà trouvé nganga oyo asala masolo ndenge ezalaka? Parce que mbanzalema ezaka pembeni, soki okoti mbala moko nayebi banganga bazala matoro koto wana. Est ce que oluki déjà mpona succès makambo bango? Parce que toyebi ce que outi ezala mambo beti. Esimba ezala na prime, ezala le 31 décembre. Nga soki nakenda so nake kuna le 31 décembre, nasambeli daya une année mobimba. Nga nasambela daya ya plein, donc Nzambe, une année mobimba oyo nakangi yango na kombo ngaki na nasala deja bapai na nga nyonso eleka nango bien. Musique yango mambo wana te. So bongo mbe omona elika asala succès na nzembo fort, mais oyo oyebisaka elika ye mbe omona nde esala misolo ba. Papa, lelo nini ozoprépare na bandeko tu basepela Ibrator, et surtout na libanda mboka, bato babengaki biso ebele mpona Ibrator? Alors ozobombela bango nini? Nabombela bango mambo bien, mpo oyebi place biso otaki, place tobeta balimousine, place tozalaki mpa maestro, toanda oyemba dayaka danger, tobeta double album ezwaki. Bopesa biso confiance wana, mpo ada to bato bandosa musique yango baza dada savant de la musique. Namoni bango mpe te, namoni te. Moto anda opesa biso mpe badirective mosusu artistique, ye moto anda opesa biso siko aza a torate ndeni siko cerveau moteur, et puis na moto ando andosala na omoi boro, moto andosala choral banini, moto ando oyemba mpe bavocal le plus nayebi te, mpo ngai nasala bavocal mo boye eza na bathématique ya danger na kati. Bo comprendre yango après ba 10 ans. Bavocal nde ezalaka boye ndeni. Tala vocal na oseka no bango noseka le noseka, donc osala mosala no avec plaisir. Christian Okonda, Congo Promo. Kuna bakolela petite nga loposo ekole mikuwa misuni esevida na fimbwa susi kanganga ta foto selfie omona esquelette ebendi bote check ça fait pas film d'horreur malheur Ferrari nalandaki nzoka moteur eza ya mobiliete kamera na filmaki nzoka bapile esila voiture na mataki nzoka moteur efima tomata bakare mosusu na bakini oyo kare efimaka na oyo totala boye oh bato bazokosola donc ma trop. Et pourquoi pas okanaki te okende pa ya grand moko ya mboka na biso okevanda na yo ba evre boye opartage na baninga opartage na ba grand oyo ya musique congolaise ya lelo olingi osala eloko na yo moko. So, nandimi te ba grand bana besoin mpe suka ya port na nga. Te ma besoin. Bana na besoin ba ba grand ba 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 meko tia biso maboko. La pierre qui roule na masse pas trop de moussa. Koyenga yenga bele bele et esalaka te ke moto azala na mwa crédibilité. Donc Nzambe asunga biso tosala musique oyo ya bien mpo tosala na banzembo moko ya esika kanyaka. Kanyaka. Toko moko kanyaka esala bien. Ndende ndende nde yango wana. Oh. Eh. Oh. Esuki kaka bongo ebandi kaka bongo. Eh, un plan B bozela plan B bosepela. Voilà. Alors euh, disque kombo eza nini et puis il y a combien de chansons ozobombela biso parce que côté yo kota oyemba kutu wana mambo aloba ya nango kutu te. Ba chansons eza ebele mais sauf que to trier trier kaka oyo ya bien koleka baninga. Topo tolinga tosala soni te ya place touti. Donc tolinga tosala mpena fierté ya place touti donc tozwa temps na biso tobose malembe malembe. Eke bien. Voilà, eza single euh, album mobimba. Tolinga tobenga wana bakomba bongo te mais toyebi kaka plan B. Totravaille tokomita na ba 11e chanson. Toke malembe malembe mais non toréalise ata moko te. Na répertoire otonga boye tokomi na ba 11 totrie siko fo moko eleka baninga. Malembe malembe totravaille mpo esala bango plaisir. Na yo mpe ozala satisfait quoi. Ouais, Crystal Yaba, Jenny Lema, Aquarium Mboka. La Clinta Kisinda, Lola Mpinga, Cynthia Savane. Mais ba dada tomoni bango te bandeko bozali na bango tomoni te. Adada azali même soki toa na maki aza na kati azobose ja piano ya piano moko ve kwata apelaki ye piano wana il faut eyaka na yas pe na fo baya na yas bani tellement professionnel que ezwaki temps ti to installe yango bongo eza akobima te. Voilà. Taboche na mbonda ye wana ye asu na mbonda te akomi taboche le perk po esa mwa différence na moto ya loketo na mwa moto ya mbonda ye sikoyo aza moto ya mbonda mpena te ye aza moto ya le perk ye akosala percussion moko kaka na guitare nde tobeta pa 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 ye esengaka mbonda te ye ata ongongi mo ebanda olinga apesa ata vernis opesi yango kaka tika tia osala percussion. Voilà, ça c'est bien. Alors euh, bato oyo bazoloba mopao Koffi Olomide ala nsima na bino. Leve ya Gwada. Leve ya Gwada songi ya mbeli. Presque bato tout baa na nsima na biso. Ba ve tout oyo ya bien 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 ve lutumba kuta na nsima na biso. C'est bon. Ouais. Ve lutumba napesi ye mbote. Bon, c'est bon. Ve lutumba na nsima na bino. Mbongo ezangi bakolo ya mbongo ya kufa. Thématique ekevanda na masolo. Biso na sai ba jete nga na mwana lingwala bana isangi. Mutu na bino oyo baamona nde nazoyaka na nazwaka ba mayele mayele ve lutumba atyaka abatatu batate bamamamama lufangu te tozozwaka bakoko emo likaso babwaki banzamba bani. Mais lelo bato bazoloba ke Koffi Olomide azosoutenir bino parce que lokola babebana na Fabricage e aye koluka adiembela mpe na nsima na bino likambo oyo ezosala mwa mpasi na bana poto na bana bandeko bazotala biso libanda na bafélicite. Non, préféré naloba mambo bongo te nayebi ke Verambo abanda da kosoutenir biso depuis na light music asalela biso mambo ebele ebele tokosita yango te yo oyebi makambo boye ntango biso tobetaka na light music oyebi baport ne asala baport na ye wana akosukisa mpe kaka wana te et puis ayebi ke bapeti oyo bazalaka bapeti na nga wana bapeti na nga wana donc soki alandisi su bolamu wana supa biso eza na kaka lokumu ya Congo ti yo osepela te omona pancarte mwa monene batya Ibrator euti ya mosu na na Kofi Central. Na osepela mais mabe parce que eza kotokona babebani baye kotona babebani kobebana ou pas je sais pas je sais pas nayebi eloko ya koloba na kati te mais nandimi te mopao akozala na rancune ya ya mwana oyo asalaki bien to maestro akozala na kanda na biso te nandimi te mais nde bozongiselanga lelo mbele bozongiselanga limousine ko pardon. Voilà. Alors euh, lelo disque ezobima très bientôt là tokozela nini. Oyo ezali comme euh, message phare bato bako retenir nini na disque okobimisa et puis komba disque eza nini? Nayebi biso plan B te. Ah, plan B, voilà. Plan B. Message phare bako retenir nini na kati? Message phare eza kaka eza bondoki te. Eza bondoki te. Yango kaka mosala. Basalaka kindoki te mpo omona bato wana nyonso danger. Bati kobangisa bino yo nga nakanga nde wana baleka te te. Nzambe a grand frère noto acha nde ve baleka te te. Nzambe aya biso tu. Omonaka nde toleka ekena bien. Voilà, na yo sala plaisir na lever Costa en couleur euh, papa na Badela Diomi et na vieux James Kabengele ça mon plaisir na James Kabengele. Na James. Ingangala na ngoleleli wabie. Limousine na ngai elongwa na YouTube pourquoi naluki na 10 heures nazomona te naluki yango na youtube emonani te natuni boye mbeto na cercueil oponi nini mbeto yaya lobi nyonso balalelaka sia diference ezali ye soko oyembi awa yokoyoka bien kasi kuna okoningana te isole yaya désolé o souffrance moniokoli o désolé o naboyi nalongoyo mwana centre ville aza deja awa boyebi moto asala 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 ebele lelo aza pas contre maître. Alors bonjour centre ville, boni santé? Ouais, très bien mon frère. Voilà, bandeko bazokamwa bamoni pembe na contre maître, okolobela bango na nini? Parce que balukaki biso mpe babi Yves Pan lukela biso mbonzo mwana centre ville ndenge nini akosala eloko oyo kolonga na baorchestre minene bato bayebaki yo mbala moko mingi na orchestre ya sika oyo ebotami sika. Non, vraiment, kolonga na baorchestre minene bamona koma orchestre oyo ebotami sika, donc wana eza mwa bien te. Donc kotravailler na bagrand tout et après tosali eloko na biso. Voilà. Sikoyo eloko nini etindi ozala pembeni ya contremaître Ibrator? Ouais, pembeni ya contremaître Ibrator, premièrement nano parce que tolingi tolongola mwa eloko moko. Omoni bamaster oyo tozazala na bango na bawenge et puis na bapeti oyo baye na nsima na biso na bawenge, bakopie bon avancement ya musique ya Congo te. Eloko moko nde osala misu BCBG bien, esalaka Maison Mère bien, esala Tonia Tonia bien, ba bakopie yango te. Mais mo bakopie kaka esprit ya mabe ya wenge oyo epanzaka misu wenge. Yango omoni ke ozomona baséparation mwa trop, mais dans tout ça, quelque part séparation mpe ezalaka mwa bien, quelque part séparation ezalaka mwa pasi. Yango omoni tozolela toujours pasi parce que toza na babon moment topasaki na frère na biso phare. Donc tokoloba te mabe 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 te, mabe eza te. Donc tokaboni juste na cop, mais famille wana etikali. Mais ndenge ozokanisa orchestre eza ya bino tout, boza ensemble, donc so natangi bien bokoza 5 personnes oyo bozoloba? 4 personnes. 4. Voilà. Est ce que ozozala susu na idée ya le marquis de Maison Mère? Oza na idée ya ka académia makambo esala? Non, kasi yango omoni ke yango omoni nazozongisa likambo moko boye. Tant tozokende na makambo oyo, yebake totala académia, totala le marquis, toyebi nini oyo epanzaka bango. Mais biso sikoyo problème moko eza awa, amour amour mwa bolingo moko eza na kati na biso sikoyo eprétendre. Donc so otali baface na biso, omonake mwa rancune moko eza te, omona mpena mwa kesengo moko. Ezalaka boye te, makambo ebandaka mpe kaka boye. Biso mpe na famille toliaka esika moko, tolomaka esika. Po tokóma wana, po tokóma wana, so omoni biso moko kati na biso ezoloba bongo, onga omonake so ota bainterview na biso tu, omonake moto aderopa aza te, surtout toza carré. Mais oyebi ke ntango naota bainterview baseri wana ya bato wana, omona koto mosusu prêtre ye kuna nani, ye kuna nani, asikoki nani eza te. Nous tous, on est le contremaître, mais tosalela kaka mongongo yale. Voilà, bato bacomprendre mwa yale mwa. Mais sikoyo nini esali otika Fabregas? Parce que yo ozali moto mpe bapesaki confiance ebele. Bandeko mosuku to balobi akimi ndeko na biso ya mwasi Gina PMF, mosusu balobi monzo mosala ekitalango mwa moke, mosusu balobi eza affaire ya mbongo. Surtout to baversion originale, nini esaliki mbonzo mona centre ville otika orchestre oyo yo omoni mpe ndenge ezokola, ocontribue mpe? Non, vraiment, mpo na nga eza teke nakimi motu, jamais nakimi. Oyebi nga na mboka oyo, baoyo nyonso ozotanga awa, oyebi ke baza ba fango fo soki biso toza te, fo bazalaka ta. Nga na idole avie na nga centre ville, nga naza idole ya Roger Ngando, nga na idole ya Mosaka. Parce que mpo nga nakima moto, oyebi ke jamais nakima. Oyebi ke nga nakenda Quartier Latin, nakuta Kef Kabamba, nakuta Texas Katadi, nakuta Chris Njora, nakuta Charlie Balaka, ex collègue na nga na Tonia Tonia. Mais ntango nga na ye okomprana ke nga so na ye na makambo na nga ezalaka na mwa makambo moko. Donc ça veut dire que bonne chance na bapeti na biso lokola bagina PMF, bapeti na biso lokola bamarco. Donc Msunga mpe nayaki kaka chez bango, donc banda kozwa baespace te. Sikoyo ndeti nga, ntango natie bomoi teke espace, bazwa espace ndeti ba RTNC wana mpo ya kolia pena ngwende wana ya mwa faire. Ntango vilo aza, soki ntango vilo adie, bokozala mpe na facilité oyo olie ngwende mpena ya mobimba, olia yango mpe. Olike bato balingaka yo ntango obundaka, ntango oswanaka, nasangaka lekuta, ntango oswanaka na bandeko oyo bayebani, bobanda na bango misala nde tozwa kaka bapapi le prince, totya bango bapembeni wana, tozwa ba Blaise élément, bazobozi, bandeko bato otika biso. Bato balingaka mwa babitumba wana ezalaka, mais sikoyo ntango bamona awa, sikoyo obundana nani? Te, aya makambo ya guerre te. Aya eza kaka ke tozolinga tolite mpo na bonne musique moko boye, tolongola mpe mwa insulte. Oyebi ke so toyebi makambo insulte, eyebi na insulte akala ya ndeti nga nayeba se oyo ta ba 10 ans to ba 12 ans, kende ezalaka mpe nasimba motu, sombela ye vaseline, masse comme il faut, toucher tout le monde. Bakoma responsable donc. Voilà, talaka bapetit, bapetit Kenny, baotala na bapalin, bapetit Williams. Donc moi teke ntango osisa, si tu viens à la maison, papa, c'est quoi ça? Parce que eza mpe mwa fo to mwa mpe grand prêtre mare mpe alobi mwa trop na litoi, donc mwa fo. Donc tozalaki mwa babiloko ya mike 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 wana mpona mwa différence ezala mwa bien. Voilà, merci à toi Yvonne la patronne Miandabu. Babi Congo lisanga quoi. Eh, talinga te, donc zwa nyonso tokozwa quoi. Alors Moto Centre-ville lelo, ntango oza pembeni ya ndeko na yo Ibrator, ezosala nano ndenge nini? Et puis na bato oyo bayebaki Mbonzo mwana centre-ville, moto ya bato, parce que bamoni pembeni na Ibrator, esala nano yo moko na ndenge nini? Te, non, normal, moi je travaille comme ça. Donc nga nalingaka bato baloba, oyebaka chaque fois soki okei na point lisolo ya Mbonzo ebeta, yebi eza audimat mpo na nga. Donc jamais na fazanga talaka vilo nalala, jamais nalalaka ti. Donc ezalaka ke so lisolo moko esalami ya bien na Congo, mona suka film Mbonzo mpe aza wana. Donc ça veut dire moi je fonctionne comme ça. Donc nalingaka mpe mwa mosala yango tosala mwa différence, tolongola mwa coterie moko boye na bambri moko boye, omonake omona mpenake bopemi boye, petit moko momanke o kaka mpona ye mosu kombo mo boye topesa ekala mingi te. Faut tosala mo badifférence wana mike mike, esala mwa bien. Voilà, na bandeko basepelaka na oyebisa bango nini? Parce que disque fast dans plan B très bientôt les ezobima, alors oyebisa bango nini? Et puis makambo ezobima ke ndeye le grand mopa wana nsima na bino, babi kompona eza ya Mbonzo centre ville, moto tusaki masolo ya likolo. Te, rien, non, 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 wana kutu donc bakóma na bango wana te. Premier sponsor na biso, grand prêtre Nkolo. Moni prêtre akotaki yoka oyo akoluka bacontremaître, ya déjà port na yo na plan B, po oyo eza mama na promo, promotion déjà ya bacontremaître. Voilà, donc sikoyo vie na biso Agbada aza ne pire vie, tosololaka bien, donc clean. Donc basima nsima nsima wana batika komema yango bongo, bazela nde plan B. Ntango ekebima, bakomona, ntango bakomona kombo ya producteur, bacomprendre nani azalaki na nsima na biso. Donc c'est ça. Moi liloba mpona disque. Non, pour mettre close, donc toza déjà makilisé. Donc ndenge oyebi boye, ozwa biso na tele empreinte na salon, toza makilisé 50, toujours travailler recrutement, et puis 50 toza en plein studio. Donc plan B eza na 4 titres, puis générique moko, et puis toza na bonus moko tobenga yango Kaniaka. Donc wana toyebi ntango tokobwaka biso, tokobwaka yango kaka na baavril, bamare, mpo basentir ke niveau sauce damage tokolamba kaniaka wana kala to te ya, mpo wana déjà eza ya kobongama. Te, me biso toyoki babi ke bosala, bobandela eloko ya kala, bobeta, bobandela. Te, kaniaka eza wana te, mpo kaniaka badécouvrir bapetio, bakoyoka balionel Messi, bakoyoka batakala, bakoyoka babunia, bachiri. Donc bapeti mo baza wana mpe bamwa fo, donc fo bayoka bango na kaniaka na baavril. Donc eza na eloko moko boya 2 minutes 33 minutes, donc bayoki yoki yoki. Donc nzembo wana eza dédié pa vie na biso Willy Musheni, code mondial. Ya Willy Musheni. Voilà, donc wana eza plan na ya mobimba déjà, eza déjà pio pio pena ya pio. Donc eux après tosenga kaka na fanatique bapesa biso chance oyo bapesaki batutu. Mon avantage to wana yango so to wana mwa bamater te, bon, baprom baza ozo comprendre. So oyepa na biso, omona bataboche le perk nde na bayeka, tosala mwa différence ya le perk na moto ya mbonda to na danser okuta badada. Mbonda comme sino mama danse na kati. Yango na bika site différence wana, okuta badada mwa musique wana bino osandi ina plein. Ntango ya sikoyo omoni boyale, ntango ya sikoyo mpona strata, autrement décentralisation, okuta le vilo. Ozobenga yale point neti kaka barambo to ndenge? Te, yale ça veut dire mwa kilaka wana ti gorge, mwa velours wana oyo vina biso kesanda obenga kundulu. Kundulu voice. Voilà, donc biloko mwa bongo. Donc mpona contacter biso, surtout mpona recrutement to mpona contact, okomi na page officielle na biso, Ibrator Mbuzi Yale point 1, ozwa page na biso mobimba. U2 bengi biso na plus 243 98 72 81 04, plus 243 9 98 72 81 04, 98 72 81 04. Soki obengi biso to na Ibrator Mbuzi Yale, donc na page officielle, donc kuta babiloko na biso tout, barépétition, bacontact na biso ya bamanager na biso tout. Et puis je salue de loin à Paris déjà, donc manager na biso, président le perk, manager na biso sika wana, président, ah vraiment, président Duche. Donc azoya mpe boye déjà. Duche Kapang. Voilà, donc akoti makambo. Suka nayebi soki mabe. Akoyina ye te. Affaire moto yazala na makambo na biso te, yazala na makambo na ye ya batéâtre. Ya tali mwa mpepe ya bacontremaître na nord abi te, botikanga na gérer kaka po mwa bato baodéranger nga mwa trop, to baoluka bino mwa trop, botikanga na gérer kaka. Moni makambo ekomi kaka neti ya bana Matete Salongo. Te, Matete Salongo te, eza mpena orchestre ya Congo mobimba. Bana Bandal bazawa, bana Njili bazawa, bana Kingasani, Ferboa, partout bazawa. Eza Matete Lemba Salongo te, eza mpena orchestre ya Congo. Momele oyo esaloka boye mpona topesi lieu na biso ya répétition te, donc répétition moko normal, bafani bazoya badécouvrir biso, yango te esa bon. Mais ntango tokopesa lieu, yo moko omona mpo ya mc, okuta bato bazosoka kuna, makofi ezobetama mpo bacontremaître, faut mwa boliti mpe ezala mpo eza bitu. Voilà, donc na Willy Moucheni, code mondial, et puis na Emery Mukeba, l'argent obéir à son maître, et puis na Delar Kumbi, motema ya mère rêvé, et puis na masala nga Manolis Kabanda de Bundes, le mignon garçon. Ye mikolo moto abengai nga lobi, ayebisi nga ke danse moko bobwaka boye, nani avimba, nani amema libele, esali nga bien moko osana. Nani akumba libele na mwa misiki, nani akumba libele, yo kumba libele yo. Donc eza mwa biloko moko ezazala na baya simosimo, donc baya toni biloko eza. Solo asimbi baanimation koto, parce que toyebi ke Fabrigas soki okoti na kati, omonaki toza na 18 animateur. 18? 18. Donc toyeba te tokata nani, totikala nani. Bacri mpe eza ebele. Donc ça veut dire tant toza na 18, yebaki toza na 18 cri, parce que faut tosélectionne yango, tokoma ti na 4 cri moko ya bien oyo satisfait. Basike générique wana esimbaka, ebinisaka, ebeta ndenge ebetaka na Kinshasa. Mais chance kaka ke fo bato tu bapesaka Robino chance te, mais lelo mpe Robino adérange bato makasi na décembre. Voilà, po parce que ocomprendre ke Congo to monde entier ekoma asala mosala no ya bien, omoni ke bakopesa place no ya propre ya soi, ovandi na yo, bando osala mosala no comme d'habitude. Yango omoni na osengaka na bafanatique nyonso bazotala biso, badiaspora, apesa biso chance, bameka koyoka biso. Ntango bakoyoka plan B, bacomprendre ke eloko nini tobombi na nsima na biso. Mambote na bandeko batala biso pour que tokabana. Maître Close, merci na yo moko donc na déplacement et puis na site na biso Congo Promo. Donc bambino mpena boye kozwa info na source, donc babone botalaka nde Congo Promo po eza na mwana baréalité nango, parti pris te, mpe baquestion nango mwa bien, baquestion moko turbulent te mpe ekotinda moto aloba mwa faux. Donc talaka mbala liboso tobeta mwa eloko mwa boye ya mwa nini, mais omoni ke tosali yango dans les bon, nayebi ke bato bakotala biso, tokozala quand même précieux. Donc bato tu balingaka biso, masala nga pagi mwana ntsele, moto no oyo okei na kei no mosika te, ndako no yango ekoningana ningana te po comprendre te. Donc bapesaka chance na plan B, bientôt là bacomprendre ke bamaître bakomi mwa trop. Yango omoni badojo etondi, esenga ifale bacontremaître baya po mwa makambo ekoma bio. Bapese masolo. Voilà, yango omoni makambo ekomi bio, bafle epesi elembi, bafle ekomosenga bacontremaître baya po eyoka mwa eloko ya sika. Mabende esimba te. Ntango ozoloba esimba te, ezaki yo moto ozoloba yo. Nabi mabende esimba te. Voilà, chance. Mabende esimba te. Mpo nayebi bien si ke moi savoir à faire eza. Moi je te dis, au moins 50% moko boye et prétendre chez biso, kati na biso moko ebi soki olamba damage moko po représente ngo bato, yo moko foyoka na sentiment nango ebi ndenge osala émission bo mo te, koza l'aise po yebi ke ozalaka suivi, osala mission comme d'habitude ndenge osalaka bo. Pourquoi biso tokosala cope moko te, tosalaka ndenge moko? Donc oyebi ke ngai nakosala cope moko te, bonayeba ndenge ya komanager artiste te, tonayeba ndenge na komema mopepe te, tonayeba ndenge tokovandisa structure te. Parce que ezosala nao ndenge nini kolongwa, olongwa, olongi? Eza kolongwa te, ezaka close. Soki close esili na vidaka kona bana soki. Ndenge so bandi otala nga lelo na TV, yo moto akala. Nayebi yo moto akala, kolongwalongwa na yo wana ezosabima bien te. Sala départ te, yaka tosololi ya mosusu une année to 2 ans. Si tu finis, so olingi to renouveler, to renouveler. So esengi clause, on mettre clause. Je travaille avec Koffi Olomide 4 ans, ntango evide clause. Donc awa na fonctionne nde nanda fonctionne na masa na nga Tondolo. Donc tobandi plan na biso ti omonaki toye tosali, c'est par là la solution. Mais à part Tondolo, bato mposa na bango nayebi ezala mokandama. Tu sais, toleka masolo mikanda. Mokandama o wana kutu kotuna nga te, tuna Wili Mosheni mpo nakenda kuna mpo na Wili, mpo na nga mona oke te. Ozalaki Wili mpo nga talaka bare ya likolo. Wili nde moto azalaki petit, yaka vanda wana kumbela makambo. Sikoyo contre maître na Kaboshe, nani akozwa mwa likolo? Te, wana point d'interrogation. Kobanda bongo te. Soki okomi bongo wana, sikoyo elenge mission esali mwa faux wana. Obebisi sikoyo elenge mission. Me naki lelo omonaki bacontremaître, naki lelo sana, naki lelo mpo bato akala baza, me naki lelo omonaki ya bacontremaître mpo biso moto odérange mwa mato ya bato ebi devant oyo ya bo osanti so bato basoli soli mwa musique na suka film bacontremaître. Donc tokomonaka mwa mwana suka ebi mwana suka aliaka frite. Voilà, donc c'est ça biso. Voilà. Numéro, rappelez bon ce numéro pour que ça bien. 09 98 72 81 04. 09 98 72 81 04. Et puis, gros bisous à toi, Kenny Mbonzo, mon bébé, je t'aime beaucoup. Bientôt là, tu seras avec papa à Paris. Bisous. Voilà, merci donc. C'était là, Mondio Santeville. Merci à toi, Hervé Zinga, mon ami, Nabo Sanyote, Yvonne la patronne, Nyandabou. Merci aussi. Na bandeko tu opesa confiance na unité santé de Bruxelles, Jean Moulumba pembeni wana nazomona déjà Dadi Del André de Bruxelles, Jérémy Koulo sommet du Canada motema esi bobo la patronne, la force de réaction rapide, Guillaume Tiswaka, le président Congo na kati États-Unis, et na bandeko tu lokola Alex Mwini Paul Everett atotala biso. Namoni aussi vie na biso ya kati Kaba Kaba Nguti kuna, les champions de Genève. Merci aussi na Maréchal Souve sa restaurant yolo na kati ya Dallas wana, balobi tuti ye ata moto alikako, ata nzombo, ata maboko konga basakata okokuta yango kuna. Donc merci à toi, Karaisi Kangi, le Siva cameraman, ainsi que notre cordon KCJPN, sans oublier le boss américain Raf Ngindu et boss Boston. Merci, bye bye. Bassin mpona ozala na forme, yo mwasi. Pommade Simaekoli qui fait grossir les seins et les fesses. Produit oyo eza ya mwana mboka, komona yango. Awa toza Simekoli. Ça grossit les fesses, les seins, toutes les filles. En moins d'un mois, vous avez les résultats. Simekoli. Ozala ozanga libele, ozanga hanche, t'as pas de fesses, t'as pas de hanche, yaka chez Awa Toza, retrouver solution bonheur na yo. Ozwa motu. Il y a vraiment des vrais résultats avec mes produits. Je vous salue tous. Numéro ezali 07 51 11 09 75. Awa toza Simekoli.